ya solo bano bamate na ngomba na esantu bamati maboko pamba te babonzeli oyo nyonso bazali nango katikati na sali mama nkenge atamboli papa tika ete okoki kopambola ye okopesa makasi bango mpe batie liboko na sali papa tika ete okoki kopambola bango mpe batie te kanisila bopambola na nsima bako bakosala kimia na oyo tozali kosenga papa pamba te nzoto maladi esalaka te na ntango oyo opesi biso misala ya ndenge na ndenge kopi totonga nkamba ya Yerusalemu papa soki otie liboko no kati na biso te so opesi biso kimia te ozala mpasi ni na bongo toleli epai na nzambe na biso okoki kopambola bano nyonso baza na oyo esika ndenge ezali mwaka mpe bolingo na yo na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo amen. Mwana pe tata molimo santo na bayesima tobandaki liboso na loyembo ya David to Psaume 23 1 à 6 tokendeki na mokanda na mibeko na mokanda mo Exode 21 à 17 na mbala oyo tozali kotanga na mokanda mwa 1 Pierre 2 4 à 7. 1 Pierre chapitre 2 verset 4 à 7. Toko sauter toke na 9. 1 Pierre chapitre 2 verset 4 à 7. Si ma to sauter toke na 9. Ce qui tozui kotanga ezali boye na koma tata mwana pe tata molimo santo. Approchez-vous de lui, pierre vivante, rejetée par les hommes, mais choisie et précieuse devant Dieu. Et vous-même, comme les pierres vivantes, édifiez-vous pour former une maison spirituelle, un saint sacerdoce, afin d'ouvrir des victimes spirituelles, agréables à Dieu par Jésus-Christ. Car il est dit dans l'Écriture, voici, je mets en Sion une pierre angulaire, choisie, précieuse, et celui qui croit en elle ne sera point confus. L'honneur est donc pour vous qui croyez, mais vous les incrédules. La pierre qu'on rejetait, ce qui baptisait, est devenue la principale des langues et pierre d'achoppement et un rocher de scandale. Tout le qui est en neuf, vous, au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Pour la ressoukisa, tokotanga na mukanda moi Jacques. Tokotanga na Jacques chapitre 1 verset 22 à 21 à 22. Jacques 1, 21 à 22. C'est pourquoi, rejetant toute sueur et tout débordement de méchanceté, recevez avec douceur la parole qui a été plantée en vous et qui peut sauver vos âmes. Mettez en pratique la parole et ne vous bornez pas à l'écouter en vous trompant vous-même, car de faux raisonnements. Na koma tata mwana pe tata molimo santo nzambe na ngai papa sumi bakangani. Papa merci la nyonso osali kati na ngai pe kati mandeko na ngai kusisa mokoma lelo ya yenga. Papa ngai na konami liboso ya bana na yo ngai nani
mutu mabe na sala ka wese pesa ka yote nzambe na ngai tambola liboso na ngai zala liboso na ngai zala sima na yo pamba te sa yo nazali nile loba kati na ngai poti o ngana koloba ezali utaka kati na yo poti moko kati na moko na moko kati na biso pe na ngai moto zwa nini oyo yo bokususu mokolo lelo kimia na ene banda koka kino suka na koma tata mwa peta mo sengela maso amen na koma tata mwana pe tata molio mosantu ndenge zali bomesa na biso totanga kiliboso na mukanda mwa loyembo lwa David na loyembo ya David totanga ki ezali yembo ko kola to David muntu ayembaka loyembo oyo ya lobina biso Nzambe azali mobateli malamu. Nzambe azali mobateli malamu. Atako munguna atemi liboso na yo. Yo kobanga te pamba te Nzambe comme azali mobateli malamu, ye akozala na yo. Ebande la vie na yo pe suka vie na yo, ye mtazoi ko façonner yango. Donc ye ne mutayebi ndengi yo bandaki kuna na lola pe kitso anase. Atabangunya basali yo ba piège. Elikia na yo ekozala kaka epai na ye na mutu mosusu te. Yango bana pasi mo kimbangu to chaka elikia na tata Nzambe to chaka elikia na mutu te po mutu akokufa kasi Nzambe akokufa kate. Yende akobundila biso na bitumba nyonso zali nango kati na mokili oyo ya moi to ya butu. Tango tolalaka tolali to emiyeba te tozali banani. O ta yeba te leboko na yeba ebaluka ki to lokole pa ebaluka ki akoyeba te mais soki bola kana mutu biso ala butu tungisi ka moyete boko tshelo boko lokolo ainsi de suite pamba te oza ko miyeba te maintenant Nzambe azali koyeba ndenge suki no mutu ndenge ayebi yango ndenge pa yebi nyonso kati na biso pamba te suki ya mutu no so babitanga même suki mutu na yo nombre ezali na kati mutu na yo okoyeba te maintenant Nzambe akoloba ezali autant soki bandi makolo bana na ndako ti awa utanga papa na yo oyo kotambola okokotanga yango te mais ya kotambola ki papa autant pamba te ye azali miséricordieux ye abatelaka biso pe ye apesaka biso nyonso yango bala pasi mo kimba okiangani totika kozala na duti to na tembe to na kobanga pamba te Nzambe ye azali mobateli ye akundelaka pe akotika ye jour teke alala pongi po te munguna sakanela biso pamba te soki Nzambe lelo akangi miso abike lelo otala bana ngati tanga ofongola miso akula su mutu moko te satana akobebisa nyonso kasi lokola ye alalaka te ye azali Nzambe ya banzambe akotika tota mokolo moko te tokangama na ye ndenge mokanda oyo elobi na biso totangi mutu komona malamu ndenge elobi na biso pai banebinemi no batelemi ye akotia couronne ye akotalelo mesa liboso na bango no bakosala eloko moko te ye moko mitana na esika na lobi ke ngai naza na Nzambe na ngai okosala ngai eloko moko te na kongo ya kimbangu oza na efe moko te kati na ngai tango ozali kotanga koma Nzambe no liboso yebaka ke Nzambe akozala na yo tomonaki dernièrement na kati ya centre d'accueil batiaki bafoto papa atiaki foto alobi ke naboso bafoto wana ye moko abibimisi na kati ya foto alobi bien ke soki mutu atuni bino wana nani alobaki mokonzi na ngai soki ye nga moko komona ye moko akomona ngai toka bibimisi yo mpo oyoka soni te tia elikaki naza na Nzambe na ngai ye akobundela nga mpe akozala na ngai ntango nyonso tu toleki tokei na mokanda na mibeko kuna mikanda na mibeko tokokende mingi te musika mingi te depuis 85 papa Dangenda alobaki ke totangaka susu yango te kaka verset moko totangaka mobimba na yango Exode 21 à 17 pona nini po ezali te kaka kofaka esika moko yango na kati na Exode 20 tozali na eloko tokolongola te eloko tokobakisa te nyonso tu basali mpona biso po tozwa nzela ya lobiko mpona komona tata Nzambe ezalaka facile te toyoka awa nzela ezulu mpasi ye nina toyokaka toyembaka ntango nyonso tu nzela likolo eza na facilité ezali na banzube ezali na bangomba ezali pasi mpona komata yango mpona kokoma yango mais soki okomi mutu na esengo yango tata Nzambe na bolingo mpe mawa na ye ntango papa Kisolokeli apesaki Moïse mibeko oyo alobi ke bana mwana na ngai zwilanga mikanda oyo ya Exode 20 tangela bana na ngai mibeko ezomi papa tamonaki ke etamboli na biso bato ya mokili ezalaki malamu te po tozwa linema tozwa toratire yango ye apesaki biso mibeko oyo alobi na biso ke bana na ngai botanga yango Exode 20 toyebi mwango malamu soki lelo balobi ke
bapesa biso mikanda bapesa biso mikanda soki tokomi banani tokomona ke kati na biso baza deya bakomi deya badocteur en exode 20 diplômé moto moko uti akozwa échec awa na exode 20 pamba te biso toyebi yango exode 20 oyo malamu kasi kuna na exode 20 tozwi kaka masengena ya lukuta. Masengena ya lukuta lelo tata mama soki tokei na bafoyer na babiso tokomona bafoyer bele kufa ebele kaka mpona masengena ya lukuta. Soki tokei na basimetiere tokomona simetiere etoni bato ebele oyo baza lisusu na bomoi te bato wana nyonso surtout bazali bato ebele okomona bato ebele bakufa bakoselaki kaka makambo. Tokei na baprison mema misusu aza wana innocent asali na eloko te me moto nanga bakoma alingaka ye te abambeli ye alati ye kazaka moko boye oyo ya kolongola yango te bayi bakangi moto alobi lo aza na prison. Mpona nini biso bata mokili tolingi kozala ndenge wana tolingi koloba bosolo te to tolingi oyo moninga asali te yo komisa yango ya solo tokosolola na yo likambo wana okomisa yango réalité oke kuna koloba kuna tokosala no boye yo kuna okolomuta liboso ozalaka mutu ya kopanza papa Simon Kimbangu azalaka na posa tozala bomoko tozala bokosangana me kasi soki biso bana na ye tozali kaka bato ya kichokolo oke kuna lobi ezala so pasi masuka liba ke lobi na yo ezala no pasi nani oyo ya kobundela yo soki kaka nzambe te soki yo kokamika na masengena ya lokuta. Masengena ya lokuta ebotaka na mbuma te misala ya molili ebotaka na mbuma te makambo ya lokuta ebotaka mbuma te lolendo ebotaka mbuma te soto lingi ya soto tozala pasi bobeba na koleso totambola lolenge ya lingi tolanda makambo mukanda oyo totanzamba apesa biso pa kisolokele exode 20 tokoyeba nini nzamba azalaki na posa na biso wali ezali récupération mbimba ya asalaki pa récupérer mokili abuli mpona récupérer bana na ngai na récupérer wango ndenge nini na nzela ya malusu susu filet ya récupération sala makasi tata mama tozo atfilet wana ikamata linzaka otamba kobenda tomona soki baka kokifile na mai pai mbisa kokanga makaka te kanga mike na liseke na ye yebaka mbisa na kobima libanda sala makasi tosala makasi filet babeli koza ya récupération kanga yango makasi même ata na mosapi moko kolinga ti kute filet ane kata na to aux échecs okoya pamba te toza na ntango ya récupération oyo ya malamu tozali kosala ezali kofuta biso tozozwela yango lifuti oyo ya mabe te bake eketuna biso mokolo masuka totikali na sanza kaka moko sanza moko totikali nango tozali na makambo kati na mitema parci par tozobosala nini epe tozali koloba na biso te bakasana totikali nango tomeka komibongisa nzela na biso pamba te na mokolo wana ntango libondo yango opesama na nkamba ya mapamboli papa Simon Kimbangu na lobeki kaka tokosia na nkamba ya mapamboli lipamboli bakopesa lipamboli wana ekuta soki ozalaki kotanga moko ozala savant directement obandi moki savant na yo otanga moko ozala nzembo obandi kozala nzembo otanga moko ozala soki nani obandi kosala mosala oyo yo sinaka contrainte ka nzambe ya likolo osinaki mpena bapesa ko papier ngai nakei na koki kosalela yo me obosana yike na mokili ntango ye mokili yango eza ya pasi yango toyoki na libondeli ata moto obotama ata moto yaka ntango bibi na mokili oteka mokili yango regrete anga na ye mokili opona nini obandi kolela mokili yango ye ya pasi tobunda totata Simon Kimbangu maboko soki totata Simon Kimbangu maboko ye akosekonde biso tomona bamwana soso na mboka soki azali kopesa mbote azwa toujours loboko moko alandisi yango boye mpona te azali koapuya yango ndenge moko tata Simon Kimbangu soki biso totie pa ya kobika ye mpe akoapuye biso akomema biso ntina likolo baoyo balongaki to baoyo balongi moko ta olobaki asimba biso te na likolo Yesu to olakangaki elamba papa mfuma longo papaki soloki ekopali ya longana amanga nakufile na biki te na effort personnel oyo ozali kosala tongo mini pokwa effort ozali kosala bakosenga couleur présent bakosenga 3000 francs
ya musée présent bakosenga boye présent il faut perdre sur la moine so za so kobika posa ya kobika mibundela yo moko mibundela vina yo mutu mususu te oya koya kobundela poko ta paradis mutu moko te yo poko ta lola ezaya obele yo moko osala effort l'effort oyo kosala ya mole papa simo mbango akoya ko appuyer yo poko mana objectif toleki tokena mukanda oyo totangaki ya mukanda ya un Pierre kuna na mukanda ya un Pierre totangaki tokena ba détail te kasi tozokele directement au but kuna na mukanda ya un Pierre totangaki totanzambe kole sotali ko bana biso toyoka ata munyo surtout papa simo mbanga lobaka libanga moko bazui babwakaki kasi libanga yango mason zui yango ayeko tia yango na coin ezui valeur libanga ezali nani ezali yo na ngai tozalaki eloko te kati na mokili tozalaki bamakaka kasi ngai na yo lelo bazui biso batie biso na esika oyo tosengi tozala yango balobi na biso awa na mokanda oyo approchez-vous de lui, pierre vivante, rejetée par les hommes, mais choisie et précieux devant Dieu. Nanywana, ce que ça yote. Oye babwakaki, batazo mone lokote. To mone ki papa fuma longo, ba misatu. Papa kulutu akeyi, akena boma bakangi akena boma, papa fuma longo, papa fuma bada batikalaki. Totala biloko mama ya kolesa bango. Mais le col va dire loko ya nzambe bango bazaki ba nzambe to moni lele loko ebotamaki kasi na bango ngombe tongami makambo tongami ya lebi bola nanga aveuglement tamu yo zali kolanda aveuglement yebake ozali kolanda bitambi na ye oyo ye azali kosala ye amona neke loko te yo kuzo mona ne loko moko te kasi yo nde mukilete misu libanga oyo zali mona tina te ezali loko te maso lobité na avion mona talo avise kuna akongo tongi ndaka komi kote mo mais sur la ville banga oyo e ko kata sur bango e ko teme ateli ba ali banga na kwa kiza mo ba kuna na zo mfota mais esika ville oyo tikalaki so na koti li banga oyo na jasi e ko esika na malamu yo bazio ba tione esika na mona pasi no kimbangu pona nini kotela su mo panzi mutu atala kasima na ndela bitumba akufaka pola ni kota su mupandi ozokende liboso yo wana oke otali sima okotikala okozaleta ya pa baninga no bako avancer yo kotikala tala obe liboso ba oyo libanga ba moneke loko te yango bakomeli biso awa mais rejeter ce qui baptisé est devenu les principales langues et une pierre d'achoppement et une rocher de scandale. Biso batondimi totikala la kondima. Mais o bazali kondima te libanga la lele comme si bango libanga ya mabaku. Libanga le comme si bango libanga ya mosala de scandale. Yo kokota na makambo wana te. Kozala mutu ya makambo wana te. Yo baponi yo batili yo na mesa na lelo ndio tozolo baboye kimbangise nyonso tu papa simo kibanga ngani satanela biso da mesa satile biso biloko kolia et puis si to fandi de yana bakiti problème c'est tikali na biso kendo sokola maboko polia et comme ça problème otali maboko no boye eza salite so la koti maboko na kata mai oyo mutu ami bala ko ya ko simba so akudika so koti maboko te pa bati maboko na salite pour la nuit, tout ça, toujours, les gens vont salité. Bâtir sur le la mesa. Problème, il y a de lambi, balambelio. Qui t'es de qui t'es na mesa. Moutousou Matilio, nous sommes comme un problème que Yaka Golia, Sokola Maboko. Mais quand on se rend beaucoup, on est content la maille au sol de Sokola Maboko. Ce qui, papa qui s'est failli sima. Est-ce qu'on reçoit sur l'emboko la maille, papa dit dans la salité, t'as pas mon salité, on conseille Maboko la maille au yoté. Tout sur le Maboko la bisopo, Bilio Gaolieta Pembeni. Potolia, Pototonda. Tout ça va bien. Tout tika biyoka yoka. Tout à l'obé kamba. Biyoka yoka na ko boma biso. Biyoka yoka beta so mabaku. Bisalela
ezali komema biso na nzela ya kobunga. Kuna na mukanda kaka toyana mukanda ya Pierre na neuf kuna balobi na biso boye. Une nation sainte, un peuple acquis afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Bino bozali bana oyo baponi. Bozali bato oyo basali na nzambe oyo ya solo oyo bokomema sango. Bokomema sango ya nzambe. Tokataka nzambe bale bakomema bozali biso tokomema yango. Kasi biso tokomema sango ya nzambe. Tolingi kotika oyo te ya kosala mabe kati na biso. Tolingi kotika te ya kotomba na kati na biso. Soki biso toyana boyokani te, mutu alibanda akokota ndenge nini. Ekozala so pasi mingi pe mawa na mokolo wana ya suka. Bakiti oyo papa fumana walobaki ya bakobotola biso yango. Bakobotola so ndenge nini. Bakobotola so na misali so mabe. Sala makasi kiti na wana oyaki na pasi omonaki. Soko kalikile ba mvula na kata centre d'accueil, mvula ezali kobeta makasi. Mais yo lo telemika na mvula ozo yo kamalo papa fumana longo. Moi makasi yo kamalo papa fumana longo. Kanisa mukrosinga bolimbisi kokalinga otanza makalinga kabiso na moi. Moyo di mama mkolwana ya kokalinga mapenza. Kanisa yango ozali mutu oyo konami, vous êtes les ambassadeurs. Ki ambassadeur ilo zeko sai na mo wapi? Ya kusema makabwa mabe, ya kopanza, ya kubungisa te. Tata mama to bungisa po tozwa réussite. To tika o lizo ko salir biso, papa te biloko kolia ezana mesa. Maboko na biso kaka mbila ko bebisa biso poto ya biloko wana. Exode ya mwana ne ezali bloc sur maboko na biso. So to si exode to sokoli maboko na biso biloko wana to kolia wana kitoko nyonso to pene nengi. Pona osukisa toke na Jacques pona toke na mkana wa Jacques. Kuna mkana wa Jacques 1 21 à 22. C'est pourquoi rejetant toute sueur et tout débordement de méchanceté, recevez avec douceur la parole qui a été plantée en vous et qui peut sauver vos âmes. Mettez en pratique la parole et ne vous bornez pas à l'écouter en vous, trompant vous-même par les faux raisonnements. Ah, mukana tazambe ezali clair kati na biso. Eloko moko mukana tazambe ezali ko expliquer biso te ezali te. Ndenge otangi de aboye biso moko de la kati na biso, to mukana tazambe illumination nini. To longola mutoki oyo ya mabe. Mutoki ya mabe ezali nini? Kama msana mabe ezali kosala te. Kama msana mabe ezali kosala. Makambo ya mabe ezali kosala. Kaka ya mwana to kolongola. Pamba te tozali bato toponami. Bato toponami biso tufodole sa mukili. Mukili lobe ketale la biso. Papa fumana malobaki na filo komoka lobi na mukolo wana. 4 de février. Aéroport ya Luanda ekozala plein. Maya aéroport ya Congo Brazzaville ekozala plein. Oya ya Kinshasa pe ekozala plein. Ba vie ko tambola likolo oya eloluka lobiko. Mais lobiko o luka pa na ba oya luka pa ya nani? Ba oya pa ina ngai na yo, mutu sute. Ngai na yo kasi tozali wapi? Totelemeli wapi? Na ba raisonnement ya mabe. Yo moko imakanisi na moko ezeko kentu na lubungi. Ofa yo bina boye moko mukatrika moko boye. Oyo ko memona nzela ya mabe. Ozoto wana mutu te, ofilo pe mutu te mais yo moko o meme esprit na yo na nzela oyo elongola na nzela ya tata simoki mbangu, elongo kenzo na nzela ya bambikudi, na nzela ya banganga, na nzela ya mabe makanisi no moko. O sans pour to oko mamutu. Sans pour to finga. Sans pour to tonga, mais makanisi na yo. To regret. Makamsu to liko kanisa ya modo liko kiniko sala application na sima na kanisa ki boye tanga piko kanisa ale bon na ki bana mutu ka boye
tant que tu as besoin de moi, ils ont dit oh yo kanisaki. Mukala tu as mis le bin de ndengwana. Kobika nzila zolom pasi yenina. Eza facilité. Soko lingo landango fo ogonyo kwama. Kastotika makambu oyo ya makanisi ya mabe. Soko kanisi makambu ya mabe kwa sosongo pena muntu te. Pamate yolingo koya yo moko. Po yo monike lokola ke mutu na ngai ko nzela mabe na sose mwana bato. Mwana batani inosa oke kwa social ka moko boyo ayekuta ye mutu na makolote yepe mwana na kwei na makanisi na yo to regle bitu na biso po mateto tambula nzela alignement nzela papa simo kimbangu ezali tout droit yango so tambula nzela na ye to tambula ya nzela malamu libanga oyo babwakaki na batu misusu libanga wana ti le betaka bango mabaku tanga mono ki bango ti vert blanc bata dangenda batu se pena na bango pesa na kande ofingi yete mais tali ko betlo mabaku bana makolo bana bulimombe ko pe misala ngali ngombe na kokota ko ti beko azali ko lo babongo o mata yebi pourquoi ni nazo linga ngomba na bisote. Donc il y a ce que nous avons besoin de zala fier pas maté yo bakino na nzela ya solo pas maté hier aza mutu okokata zala ki monamité ngala za moponami fola la sina za moponami neta molinanga ne lobelinanga ne lakelinanga yi le kwati la ko betra mabaku azokosa na ke ye pas la kera le kota ki makak ba iko lomone pesa makaka koma mutu mais alingo kozala kala toujours makaku tika ina posé lokali ko yokate yo zala fier beta tolo ngai nzambe na kimbangu na komba tamba pele soto tema to bondela Tata mwana beta tamboli monsanto non te peke to se que ton règne vienne que ta force faite c'était comme celle donne-nous aujourd'hui continuer par nos offenses comme nous par cette offense ne nous pas de façon mais délivre-nous du mal car c'est toi partage le siècle la reine la puissance la gloire pour le siècle des siècles au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit amen. Kalima kutumeto kama wilanga zilongi za maseko bulembi wi 1 2 3 bulembi wilanga mase ditumwenanga pasi kalima kutumeto kama wilanga zilongi za maseko bulembi wilanga mase ditumwenanga pasi kalima kutumeto kama wilanga silongi za maseko bulembi wilanga mase ditumwenanga pasi kalima kutumeto kama wilanga mase ditumwenanga pasi kalima kutumeto kama wilanga silongi za maseko bubezi boka fuku ye mwini beto wakatu wangako bao baisa mukutukulwa basi twakota mukembwalise mumona twena yefovana yau bana nidiakatumona mutsa kenda sikala yeto mulembi kwikila vavanza mumona twena yefovana yau bana nidiakatumona mutsa kenda sikala yeto mulembi kwikila vavanza bubeti boka fuku ye mwini beto wakatu wangako bao baisa mukutukulwa basi twakota mukembwalise mumona twena yefovana yau bana nidiakatumona mutsa kenda sikala yeto mulembi kwikila vavanza mumona twena yefovana yau bana nidiakatumona mutsa kenda sikala yeto mulembi kwikila vavanza.